Shalom balinga mina nzambe. Totoni nzambe botoni pona mokolo ya lelo azali kopesa biso, mokolo ya sika o azali kopesa biso. Pe opportunité to occasion ya sika zo pesa biso ya kokabola lisusu liloba na ye. Na banzi ekosala ba mwami baleto misatu ou même plus oyo tozwaki so opportunité te ya kokabola liloba ya nzambe. Alors lelo ndenge nzambe apesi biso opportunité wana totonzi botoni pona ngo. Pe lelo nzambe atinenga na message moko pona biso. Na osala nyonso ke na partage ngo na ngonga moko ya mukuse. Tema ngo mama na likama ngo eza koyeba ko différencier to koyeba ko sala bokeseni entre eloko oyo ebombami na mystère. Yambo ete to banda tika ete to sambela ko bonzela nzambe ngonga oyo pona ye moko ayeba kokamba biso, ye moko ayeba kosunga biso pona makasi na biso moko tokoki eloko te. Tokangi misu pe to sambeli. Nzambe tata mokeli ya likolo pe na se totonzi botondi. Topesi lokumu mpe masan joli pona mokolo ya lelo pesi biso lisusu. Opesi biso pema na bomoi. Opesi biso oyo ya kolia, ya kolata, ya komela. Pe opesi biso susu makoki ya kokabola lisusu liloba na yo. Nango toboneli boye nzambe tata totiki ngonga o na maboko na yo. Tika ete molimo mosantu na yo asunga biso akamba biso na kombo na Yesu Kristo. Tika ete molimo mosantu a utilisé nga lokola instrument oyo ale le 4 afin na ngai oyeba ko transmettre liloba na yo likanisi na epa bato na yo na mokolo lelo na kombo na Yesu Kristo. Na telemi molimo nyonso ya mabe, ya mauvaise interprétation, ya makanisi, ya confusion, pe nyonso satana akolinga kosala pona kobunisa bangonga oyo. Na telemela ngona kombo na Yesu Kristo. Zala alpha pe omega na kombo na Yesu Kristo. Nde tobondeli bongo. Amen. Oui, balinga mina nzambe ndenge na bana koloba. Lelo nzamba pesi ngai likanisio na kabola na biso eza ya ko différencier eloko ebombami pe mystère. Donc ko différencier entre eloko ebombami na mystère. Mingi tokanisa ke mystère. Mingi tokokende na kokanisa ke eloko nyonso ebombami eza mystère. Nzambe azoti nanga lelo ko sunga biso comprendre que mystère eza eloko ebombami. Mais eloko ebombami eza nécessairement mystère te. Donc mystère ekoza eloko moko ebombani to eloko moko biso nyonso tozomona me tozokoka kososola ngo te na maele ya bomoto. Mais eloko ebombami eza nanka ya eza ka elomo ebombami mais eza nécessairement mystère te. Alors nde eloko nzambe azoti nanga ko clarifier lelo. Alnanzela ya makomi otokotanga pena ko ndenge toko limbolela ngo nde toko yeba ko comprendre vraiment différence entre eloko ebombami pe mystère. Alors litangi ya yambo toko sala ngo na buku ya Jérémie chapitre 33 to bana na verset liboso kino verset misatu. Pe to sala lecture suka na buku ya Apocalypse chapitre 10 ko bana toko bana na verset ya mbokino verset ya sambo. Tout ça lecture na biso liboso na livre ya Jérémie 33 3. Boko limbisa po kino lelo na sote sala ka lecture na Bible ya français. Mais bientôt kala mingi te na ozape livre Bible ya lingala pour la communication ezala facile. Bible et le Bible. La parole de l'Éternel fut adressée à Jérémie une seconde fois, en ces mois pendant qu'il était encore enfermé
dans la cour de la prison. Bolim ici, dans la cour de la prison. Et ainsi parle l'Éternel qui fait ces choses, l'Éternel qui les conçoit et les exécute. Lui dont le nom est éternel. Invoque-moi, je te répondrai. Je t'annoncerai des choses cachées, je t'annoncerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Apocalypse, chapitre 10, premier verset, qui est le 7e verset. Bible et le Bible. Je vis un autre ange puissant qui descendait du ciel, enveloppé d'une nuée. Au-dessus de sa tête était l'arc-en-ciel, et son visage était comme le soleil et ses pieds comme des colonnes de feu. Il tenait dans sa main un petit livre ouvert. Il posa son pied droit sur la mer et son pied gauche sur la terre. Et il cria d'une voix forte comme rugit un lion. Quand il cria, les 7 tonnerres firent entendre leur voix. Quand les 7 tonnerres eurent fait entendre leur voix, j'allais écrire, mais j'entendis du ciel une voix qui me disait, c'est ce qu'ont dit les 7 tonnerres et ne l'écrit pas. Et l'ange que je voyais debout sur la mer et sur la terre leva sa main droite vers le ciel. Il jura par celui qui vit au siècle des siècles, qui a créé le ciel et ce qui s'y trouve, la terre et ce qui s'y trouve, et la mer et ce qui s'y trouve, qu'il n'y aurait plus de délai, mais qu'au jour de la voix du 7e ange, quand il sonnerait de la trompette, le mystère de Dieu s'accomplirait comme il l'a annoncé à ses serviteurs les prophètes. Liloba ya Nzambe. Balingami na kolinga totanga verset ya suka ya Apocalypse na version Semer pour nous comprendre bien. La version Semer et le Bible. Au jour où retentira la trompette du 7e ange, le plan secret de Dieu s'accomplira comme il l'a annoncé à ses serviteurs, ses prophètes. Oui, bien aimé dans le Seigneur. Ndenge totangi na buku ya liboso na buku ya Jérémie, ezoyebisa biso wana Nzambe azoloba na Jérémie, azoyebisa que invoke ngai, benga ngai, nakoyanola yo, nakolakisa yo makambo ya minene, makambo ebombama, makambo oyebi te. En d'autres termes, nakolakisa yo ba chose oyo eza caché. Pe toke na livre ya Apocalypse, yambo ete toke musika, nazana posa toyeba ko comprendre, toyeba ko sala la différence entre ba ange oyo bazolobela na kati ya livre Apocalypse wana. Ange liboso bazolobela eza ange apôtre Jean amonaki na vision. Ange Nzambe atindaki ye apesa ye révélation. Mais so komi na verset ya sambo, ozomona nini apôtre Jean azoloba ke na mokolo oyo angelu ya sambo akosone na trompette, ba mystère ya Nzambe nyonso kozala accompli ndenge ayebisaka ngo ba serviteur na ye, ba prophètes, ba sakoli. Donc ange oyo Jean, apôtre Jean amonaki na vision, aza différent na 7e ange. 7e ange wana aza ange, dans ange liboso o azalaki na livre na liboko na ye ya mobali, eza angelu, être spirituel o Nzambe atindaki apesa révélation et pas à Jean. Mais 7e ange Jean azolobela eza mutu o Nzambe alingaki atinda, to Nzambe akotinda, to Nzambe atindi déjà
et à partir ya mutu wana nde nzambe angaki a révélé biloko mosusu etikala kaka kobombama etikala neti bamystère. Donc par là balingami na nzambe to comprendre que soki oza mwana na nzambe oza moto na nzambe oza mosali na nzambe okoki kosambela neti Jérémie, okoki kosambela mpe nzambe akolakisa yo makambo ebombama. Donc eza makambo mosusu ezaka ya kobombama eza neti sapatu na ngai. Soki botali place botali na video bomona sapatu na nga te. Donc sapatu na nga eza neti ebombama. Mais sapatu eza mystère te. Mutu nyonso ayebi sapatu ezalaka soit na balase te eza na semelle. Donc biso nyonso toyebi nini sapatu ezali. Donc sapatu eza mystère te. Mais mpona bino awa eza ya kobombama. Donc sapatu na ngai eza kaka eloko moko ebombami. Mais sapatu na ngai eza mystère te. Mais soki bokanisi susu histoire ya Mose na nini na buisson ardent. Tango amonaki nzete ezopela moto, mais moto ezosikisa nzete te. Wana ezalaki eloko kobombana te, abandaki komona yango, mais ezalaki mystère po akoki comprendre yango te na kibomoto. Na kibomoto moto eza moto, nzete eza nzete, mais soki moto eza na nzete il faut ezika. Kino ekoma putulu, mais nzete o mosa monaki ebandaki kozika te. Donc nde exemple ya mystère. Mystère ekozala wana to ekozala ebombama. Mais eloko nyonso ebombama eza mystère te. Donc tant nzambe alobaka, invoque-moi, je te répondrai et je te montrerai les choses cachées. Elengi kolakisa te que nyonso nzambe akolakisa yo nde eza ba mystère. Pe elingi pete kolakisa que soki osambeli pona eloko moko zo comprendre te et que nzambe akopesa kaka compréhension nango non. Ezala ba biloko mosusu okosambela nzambe akopesa yo compréhension nango ata soki eza ba mystère nzambe akofongola ngo polele o comprendre. Mais soki okepe na Apocalypse totangi na verset 7. Tokomona que eza ba mystère mosusu eza supposé komonisama kozala révélé kaka tango nzambe akotinda angelu oyo ya sambo oyo aza mutu eza mutu nzambe ifala tinda mutu yango nde nzambe alanga pesa ye interprétation ya ba mystère mosusu na kati ya Bible. Donc bien aimé dans le Seigneur, na makambo nzambe il faut to esengeli tozala na bokitisi toyeba komikitisa toyeba kozala na humilité. Okoki koyeba me okoyeba nyonso te. Nakoki koyeba me nakoyeba nyonso te. Nakoki kosambela pe nzambe akoki korevele nga ba biloko. Nzambe akorevele nga ba mystère, mais nzambe akorevele nga nyonso te. Nzambe akorevele ngai nyonso te. C'est pourquoi na sepelaka te na bizaleli o mingi basala nzambe bazalaka nango. Bazalaka soki azo comprendre eloko moko te o ba misusu bazo comprendre akolinga asali réputation na bango po abinga bimisaka yende mutu moko bien yende nzambazana batu misusu te. Comportement na eza vraiment fréquent na kati ya bangomba na biso. Beaucoup ta batu humilité zate yakanisi ke ata lokola nzamba yebisaki na Jérémie ke bondela na kolakisa makambo bakanisi ke eza ba biloko nyonso soki na so comprendre te na ko bondela penza mososo lisanga biloko nyonso et par conséquent soki muto so comprendre makambo lokola ngate nde aza musala nzambe te nde nzamba lobelaka ete non bien mais ça bongo te tant tostanga na Apocalypse tozomona ke Bible lobi ke lorsque tant c'est angelu ya sambo akoya na yende ba ministère mususu ekozala révélé. Donc ba ministère o eza censé ko être révélé kozala révélé na boyei ya angelu ya sambwana. Angelu ya sambwana aussi longtemps que nano yete ba ministère wana ekozala kaka caché. Donc pona ba ministère wana attention ko sam ou appliquer Jérémie 33:3 et ekozala révélé pa na yote. Pour moto na moto ezala babiloko moko nzamba kolakisa ye oyo kolakisa batu misusu te. Ezala babiloko musu nzamba kolakisa batu misusu oyo kolakisa batu misusu te.
Dans la nyonso il faut toyeba que nzambe azobenga biso toyeba kotravailler ensemble. Basali ya nzambe na kati ya mangoma totika bizaleli wana ya kodétruire ya kosaliri ba réputation ya bato ini pour rien gratuitement. Nzambe a révélé moto eloko oyo ozo comprendre te au lieu okende pa na ye oluka nanu koyeba mais yo ozo sauter directement na conclusion pona ko sali réputation ya moto wana. Et puis batu bakanisa que soki batu bazo et puis mingi ba pasteur bakanisa que soki mondimi a une église na ye eza po aye po na ye non. Bible Jésus Christ alobi mes brebis connaissent ma voix. Yesu alobi te que les brebis connaissent ma voix te. Ba brebis oyo baza prédestiné pour na yo yo tango koteya bango bakoyoka pe bakoya. Mais ba brebis oyo baza prédestiné pour na yo te ata soko te ndenge nini ata soki okiko simba kisi ndenge ba josu basalaka ba brebis mususu bakoya na bango te baoya yo te bakoya te. Et puis ce n'est pas dit que pour ba brebis ba yende baza ya yo et puis ce n'est pas dit que soki ba yete ne baza ya yo tete ezala makambo ezala kaka mabongisami ya nzambe nzambe ye moko ayebi ndenge asalaka makambo. Alors basala nzambe il faut totika ba biloko il faut totika ba bizale ya mabe tozala na kati église. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Makambo nazolo ce n'est pas que nazo s'attaquer na mutu moko directement. Non non, nazo sala ka oyo nzamba tinenga na sala. Tant nzamba benga ebisenga que na délivrer yo pour délivrer ba misusu. Alors na ebi que tant oza mosala nzamba akopé seulement influence moko boye. Okoki koloba eloko moko batu bakondima ngo sans ko vérifier. Alors ezala esengeli ete ozala na bwanya avant oloba biloko eba ko vérifier yango de peur o mema batebele na kobunga. Po mingi batu mingi soki basala nzambe bazalaka soki a comprendre eloko moko te. Akolinga ko appliquer Jérémie 33 OK bon akosambela po comme ça nzambe alobelanga pe. Donc ce qui a sambeli et que nzamba lobeli était donc oyo nzamba ebisa ki yonde yango te. Donc pona bango ce qui nzamba lobeli il faut lobela pe bango. Maintenant aux autres en Apocalypse 10 7 et le but que ezala ba mystère misusu eza attaché na boye ya 7e ange. Donc ezala ba misusu. Donc ezala ba bilo mususu ponga na ye bango il faut nzambe atina mutu amemelanga aya kote yanga yango. Ata soki na appliquer Jérémie 33 3 na sambeli ezala ba biloko misusu nzambe akolakisa nga yango te. Ezala ba biloko misusu na kozala biche ko keni pa mutu koyekola ngo epa ya mutu. Alors basala nzambe il faut te ba kozala humilité na vie. Nazalaka vraiment dérangé tant na monaka basala nzambe ko de fois même ko finga na kolobela na mabe ko salir ba réputation ya moko pe mosusu. Eza bien te balinga mina nzambe. Et puis puisque nzambe appelle ça basali na moi influence moko boyana au mona na bandimi ba tous batanga ebele mais ba se comporter mabe pour bazolanda ka bizaleli ya ba sali ya ba pasteur na bango bien aimé ça bongo te des messages na bazo pesa ngo pona biso lelo il faut toyeba dans la vie mutu na mutu azala ba limite na ye okoza la mosala nzambe mais okoyeba nyonso ya nzambe te okoki kosambela pe nzambe akolobela yo mais nzambe akolobela yo nyonso te pe oyo nzambe akolobela yo eza nécessairement ba mystère te eza ba biloko musu ezaka ya kobombana pe nzambe akoyebisa yo. Alors biloko musu soki eza ebombami mpona yo eza nécessairement ya kobombama mpona bato misusu te. Biloko musu soki eza mystère mpona yo eza nécessairement mystère mpona ba misusu te. Alors bien aimé dans le Seigneur, et ça est là où on a compris déjà dès le bas âge que Moutuna Moutasa la place na ye. Il faut jamais qu'on combatte ni grâce ya nzambe na kati na moto. Pour Moutaso comprendre biloko yo zo comprendre te, alors il faut qu'on salir image et puis après donc bien aimé dans le Seigneur des messages aux amatini ngana pe sabino lelo. Ou eza caché eza nécessairement mystère te. Mystère est cause à la caché. Mais eloko eza caché eza nécessairement mystère te.
Et pende nzambe ayebisi na Jérémie benga ngai invoke nga na koyanola yo mpe na kolakisa mabombami. Dans la carte ya mabombami wana ekozala mpe mystère moko nzambe aza na mposa korevele yo akorevele yango na yo soko osambeli. Mais eza na bamystère mosusu eza attaché na baappel ya bato misusu. Donc mpo na yo oyebango il faut zela bato wana barecevoir révélation wana. Donc eza bongo. Bien-aimé dans le Seigneur, des messages nzambe atindi ngai napesa bino na mokolo lelo. Nzambe asunga bino, nzambe asalisa bino, nzambe asunga bino boyeba kotia message en application na kombo na Yesu Kristo. Nzambe apambola bino, nzambe abatela bino, a continuer kobundela bino na kombo na Yesu Kristo. Amen. Balingami na nzambe ndenge nalobaka toujours oaza na ba question to préoccupation bon contacter biso à partir ya email to WhatsApp ko poser ba question to ko présenter ba préoccupation na bino to ko yeba comment ko répondre nango pe soki moto azana soki ozali par exemple na bozali na boni ko participer ko contribuer ko soutenir œuvre oyo beaucoup qui contacter biso utilisant les mêmes détails soit email soit WhatsApp qu'on faire parvenir ba soutien à bino et qu'on songa biso makati comme je le disais qu'on songa biso makasi penza makopambola bino zama pambola bino azala bino na komona Yesu Kristo. Shalom.